Original. Oui, alors bonjour, bonsoir. Na bande koyo so o bolanda vidéo na ngai lelo ngande ko la bino ya mwasi na kombo ya Bijou d'Or. Mama Bijou d'Or lelo amemi lisolo moko ya mawa ya ndeko na moko ya mwasi avandi awa na Allemagne. Ndeko na ya mwasi apesinga lisolo alobi mama Bijou mekana ni kobeta lisolo na nga parce que trop c'est trop pour na biso ba congolais. Ndeko na ya mwasi azalaki marié depuis Bamboula ebele plus de 10 ans. Ndeko na ya mwasi aboti bana misatu. Ndeko na ya mwasi lelo nde tozolo ba ndeko na mwasi azali divorcé. Ndeko na ya mwasi alobi mama Bijou mekana nukobeta lisolo oyo parce que bibali na biso ba congolais na basi mususu pe ya ba congolais toyebi nde nini ba raisonnaka après divorce. Kande na bandanga ndeko na bino ya mwasi na kombo ya Bijou d'Or, mama Bijou d'Or abeta masolo, mama Bijou d'Or alaksa ba recette, mama Bijou d'Or ataka ba information, mama Bijou d'Or asala ba misala ebele, asala ba publicité, mama Bijou d'Or azawana pona bino. Merci d'abord na batunyo surtout baza ko s'abonner na chaîne nanga. En tout cas, bo s'abonner na chaîne à Mama Bijou d'Or suivi masolo ya sikabo za la jamais dessus. Merci beaucoup parce que ça na ba combo mingi soko s'abonner kaka na soki ozana YouTube ozana combo na yo ya solo o s'abonner et bimari pa na ngala omona ke oui mutu intel a s'abonner. Merci na ndeko na ya mobile fiston na mona ki olobo s'abonner ki merci na papa na biso odon na colonne na mona na uti pe ko mona kala mingi te o s'abonner. En tout cas vraiment merci na bandeko na nga nya surtout ya basi na ya mibal o baza ko soutenir mama Bijou o baza na posa musala ya mama Bijou et kinde liboso. Vous s'abonner massivement, vous partagez la vidéo, vous aimez la vidéo, vous tirez les commentaires et là maman Bijou azoluka yangwana. Avant to comme na décembre to ko kisala nini mo ya ebele pona epesa mama Bijou makasi mama Bijou alobaki ke na relaxa bino ba secret belé ya mutundeni akoki ko garder nzoto na ye. Bon, nazongi na lisolo na ngande ko na ya mwasi avandi na mboka ya Colonne ayebisinga lobi mama Bijou mekana nkobeta lisolo ngala mobali na nga tozalaka bien ndenge ka ba mabala nyonso tu ezalaka eyaki kokoma na moment mo boye tozaki lisusu bien te tokomaki kosala semblant na miso ya bato. Donc tokomaki kosala semblant na miso ya bato donc mabe vraiment euta epa ya mobali na nga mais o balobaka ke moyen ya kokondane ye ezate parce que toyebi te pourquoi eloko nini yango esalaki ke abanda kosala nga direct mabe boye. Donc mama Bijou quand na lobanga na kondana mutute na kondana surtout ba vie ya ba couple na linga ko kondana te ke bo kabwani na bandiko lo ba faute uti pa ya mobali faute uti pa ya moi c'est parce que quelque part faute za ka deux personnes faute za ya mutu mon côté c'est beaucoup bo meki ko solo la bo moni ke simbite c'est mieux bo kabwana ka nde bo kabwana ki wana alobi ke oui mobali na mutabanda ki mabe tozaki susu na tante ya malamu nanda kute atana ba fête to bandai ko kende batu bazomo na biso ka ke 8 okoti mais to bandai ko zala vraiment les susu mosta mobilité mukolo mobile nga se décida ki azobima na ye police ayaki ko benga na yete mutu mo tabwakela ki biloko abimaka ye moko alobi akomi na azana makambu na ye azu mwasi ya komi na mwasi ya mukonzi mwana ya mukonzi donc akomi na mwasi na ye asepeli abima na ndako ngape natika kai abima na ye parce que na monaki ke oui c'est normal il faut vivre vie na ye azala heureux place azokende aza mwana bato ngala oyeko kanga vie na ye libela te tozana libala ezaki neti ba camarade simbite abima vraiment abima na ndenge moko ya malamu koswana te bitumba te eloko moko te. Donc kanga mama Bijou nde na loba vraiment félicitations na couple parce que na ba couple nde bozalaki parce que ba mabala na biso mingi ezalaki tango tozo kabwana il faut police aya moi ça se voit que la mobile bilamba na ba fenêtre ba nini mais na ka oyo ndeko na moi ça le bi ya bango vraiment ezaki très bien bakendeki mobile na kuta souhaitaki moi ça na bonne chance beaucoup là-bas na malamu mais azo comprendre ité ayebité eloko nini nango siko komi ko yia na katikati ya mutu ya mobile wana soki bokabwani moi sina mobile so ibokabwani entre bino mibale moko tameka kozongisa susu misusi matala ke vini ni mobali na nga azo vivre a mobile ex na nga akomi ko vivre vini ni nani akomi ko vivre makangu nini oh ya zui donc ça sert à rien ezaka ko betisa mutu ko pesa cop chimerte donc ndeko na nga moi ça lobi bo kabwana ki na bino bien yepo na ye akanisa ki kende bo kabwani bongo lelo
na ba réception boki na bino kuta na bovandi bosololi parce que boza binemité bana bazokola bana bakobala bo bando kutana na ba réception mususu bovandi bosololi boza binemité pe botikala boza binemité parce que boza na bana baza na kati wana mais siko modèle oyo oza kokumbela ngo on dirait yozo kumbela ngo ke bokoma na ba guerre alobi danga alobi mama bijou mekana ko beta lisolo oyo pesa bande ko na biso ya mibali conseil parce que les autres tozo parler sur mibali pesa bande ko na biso ya mibali conseil o bazala ke oboyani na mwasi okomi après okomi ko luka guerre non ça sert à rien à guerre parce que bana bazana kati ezala bobota kite momo vanda ki longtemps bovandi longtemps bambula ebele déjà ko vanda une année na mutu ko vanda 2 ans 3 ans déjà bosi bo mesana ki bosala ki famille pourquoi ba guerre ba guerre donc ndeko nga mobali tika guerre na mwasi na ex na yo tika guerre ndeko nga mwasi alele lingai na lingai ko beta lisolo na ele lote lelo na tonga bengi nga lisusu pona ko ebisa nga lobi mama bijou beta lisolo na nga nazolanda ba masolo na yo meka ko pesa na mibali conseil soko kabwani na mwasi ezate ki boluka ka ba guerre ekoma okomi lokola mutu mo akomi kosala na ba akomi kosala na ba place ya ba oyo ko vérifier ba nombre ya bato ba service habitant ba nombre ya bato nombre nini moi nani ex na nga akomi ko vivre na nani oleo tika bongo te okomi susu nani wana zo vivre na basi na ba nani okomi kosala lokola mutu mo akomi ko sala na service habitant en tout cas eza malamu te soki okabwani na mwasi tika asala vie na yo souhaiter ba bonne chance parce que basi mutu batika la plupart na bana souhaiter ba bonne chance parce que so moi sona le loi azali na mémoire malamu aboko la pe bana na malamu so moi sona le loi azali bien bana na pe ba ozala malamu souhaiter ba bonne chance zalaka wana pona ko aider na makambu ya bana makambu ya balobaki basalaki bo ya bimaki na intel azongisaki bo etali yo te et puis papa na nga balobi ozoloba mingi ozoloba mingi soko kutana na batu surtout batu wana oyebi ke batu wana ba yebi mwasi na yo ozoloba trop ozo qualifier na ba mideli nyonso tout ye moko kaka bimina mutu bo ye moko kaka mutu abimana mutu bo ye moko kaka mutu abimana mutu kaka mutu moko mwasi wana moko puis batu nyonso tozo tangala baza ba camarade ayebi so lobi batu nyonso tozo loba wana oyo oza ko imaginer oza ko tâtonner même pas au tâtonner eza vie na ye eza lisusu vie na yo te yo soki pe na makambu na yo olobi okomala mwasi soki ya mwana soki ya mkonzi ye aswete ba bonne chance olinga kutoza la bongo pona bana na yeba ko ozala na ozwa mwasi moko ya malamu mwasi azana mutu basi apamba te zwa mwasi moko ya bien OK bana na un jour so ba leki kuna ba sonner ba meli ata mo mai na kopo ya bien a souhaiter ba bonne chance yo peut souhaiter ba bonne chance place azali yemde mtatikali na bana yende mutu ifo mutu na esala ayebeloko nini akosala pona bana na baza na éducation ya malamu aza pressé akolinga te azo sala course na mutu te batu nyonso to ozo tanga bakombo na baza ba homme marié baza ba homme respecté donc tika kotanga bakombo ya papa ya batu na makambu na yo et puis ozana droite ya koluka ba makangu na yo luki likangu na ye likangu na yango ye wana likangu na yango abimana intel likangu na ya bimana intel so ozana posa musala kende koluka musala na service ya habitant tika mwana mwasi wana kalme ayebi singa lobi papa otanga classe otanga la poto oza ingénieur osala na place ya bien ozwaka salaire ya bien oza mobali kitoko un bel homme okoki kozanga basi te oza na basi ebele oza na éducation ya bien pourquoi ozosala makambo lokola bazoba zoba nde mutu akoki kozala yebi akabwani na mwasi ayebi eloko azosala te akomi kosala chantage ya mwana mwasi wana bandenge ya mabe me oza intellectuel oza mayele raisonner ndenge ya baintellectuel ye atikali na charge azokipe bana na ye nde bana na ye baza kotanga aza na makambo wana buzoba oyo ozoloba wana te donc soki akozwa mobali ezali ye mais ezate ke yo ifu banda kolanda komi na intel wana vivre na intel wana vivre na lilia nyonso to na pona nini ozopesa mutu pasi na yo pour rien papa ngai na yebi na ngai yo te bapesinga kombo na yo donc nakoki pe kotanga kombo na yo te ngai etake naza ndeko na yo ya mwasi nazopesa yo kaka conseil vraiment soit soin na yo soit soin ya mwasi oyo oza na ye parce que olobi ke mwasi yango aza na famille ya mbongo zwa swe ya mwasi na yo wana parce que mbongo esala eloko te mutu abongaka azala na kimi azala na peu eloko eleki na mokili eza yango wana mbongo eza nango donc eza nango rien mbongo eza na ntina te donc
zwa soin na yo, zwa soin ya mwasi oyo zwi sika, zwa soin ya ba belle famille na yo, yeba place ni ozo kokota, tika ye calme, abima na mibali 10, abima na mibali 20, eza ye. Yende mtu akoyeba kwa yende mtu atikali na bana na kati ndako, yende mtu atikali na charge, yo atikali na charge, to atikali yo moko boye koki kobima, atala mokili mobimba. Mwana mwasi wana na sololi na ye mutu na ye ezo sala. Ayebelo nini azo sala. Ça sert à rien. Ozo lingo koma place à mabe, place oyo ekoki komema bino un jour na ba buzoba, batu babeta ba masolo, batu ba sepela o sepelisa batu. Kanisa tandenge ni bovandaka na ye. Se batu baza ko tinda yo, ba otia ona erreur. Po ozo linga de kotisa trouble na katikati ya famille na yo. Parce que bana oyo tika wana bakomi koyoka trop oyo komi koloba pona mama na bango bana wana ba osepela te. En tout cas papa na ngai Luka Kimia. So boboya nina mwasi ezate ke il faut banda ko luka ba guerre. So boboya nina mwasi ezate ke il faut kozong sa miso on a sima kotala ki mwasi tanganga comment ko vivre na nani. Mwasi tanganga comment ko sala boye. Non, ça sert à rien. Tout le monde a tout vendu na bamboka ba mindele a bambula ebele. Tout le monde a ba divorce ba mindele ndene leka. Pourquoi tozo copier ngote? Hein? Oza muto vandi na mboka oyo bambula ebele plus sur les 40 ans otangi awa. Oza ingénieur, osala na place à bien. Ate ba place tango yo kende ba misala okutana na ba collègue na yo ya o mutu esala lokola yo. Omona ate tuna ba ba ebisoneli ba divorce na ba na poto esala maka. Divorce a mundele esala maka mundele bo ki oui réception msusu ya bana mobala ko yiko ya bo vandi bo sololi bo meli bo partager moi vers mobala nga bimia ke ina ye. Sepe moi senga zui mobali na ya bali na ye mobali mususu. Okoki pe ko ya osone na se mobali wana akitise lope mwana na se. Ayebiso ya bazonga ta herbo ya parce que ba otanga. Tala ndenge bato ba vivaka parce que boza binemite boza binemite bato yozo betela ba masolo ya mwasi ya ex na yo wana bazo seka yo parce que ça se fait pas. Et puis félicitations lisusu na ba papa nanga o ebele onga na yebi na yebi ba papa nanga ebele bazalika na mboka o pemene sikanga na vanda basala ba divorce na basi na bango mais nazaki na papa moko boye divorce na ye tango asali divorce kovanda na yera nde kovanda na ndaku nanga mais papa wana tikala kotanga ko eloba mabe ya mwasi na ye wana te ya ex na ye wana te na vanda ta mususu na yoka na ngata mususu ke oui akoloba mabe ya ex na atikala koloba te mokili ba traiter na modèle nyo surtout atikala koloba mabe ya ex na ye te tina lelo ndeko na ngai ya wana donc aboya na kina mwasi na ye yena mwasi na ye pa ya yebi langi mingi koleka mwasi na ye soki mwasi na ye kuta yebi ba loi te awebisa mwasi na ye lobi otana loi boza na droit eloko boye bakutani na stade akeya ede na course soki akeita msusu Afrique azwi atikeli bana na epa ya papa na bango akei na ye Afrique do baza na guerre te lelo ya nanga mobali nzamba pamboli azwi mwasi na ye hein guerre ekozala pourquoi bosi boboti bana bovandi bambula ebele plus de 10 ans pourquoi guerre se bato bazotinda yo bazokosa yo papa mwasi na yo alele alobi tika vi na ye calme ozo yebisa batu na ozo yebisa bango yebike ba oyebisa ye tika zala na maîtrise oza mayele oza mayele oza mobala zoba to oza mobali kitoko zala na maîtrise parce que botala intérêt ya bana wana ba olinga te ke lelo mama na ba mutu e craquer o faire craquer se mama na ba mutu ba osepela na yo te zala na maîtrise bosala ba divorce lokola ba mindele ba salaka parce que bana wana un jour ba obala bo okutana bana na un jour nga moi réception mo beto bengisa mama na biso na papa na biso na restaurant bo okutana toza na mboka ba mindele ti pourquoi guerre kande na lobanga mama biju na zana ka pona opesa ba conseil en tout cas to mekala ko changer ba mentalité na biso lisolo epesinga pasi parce que moi ndeko nanga moi ça lobi mobali na ya bimaka ye moko na ndaku et puis mobali na itanga zo bimazala qui vraiment heureux qui abimia ki osala vie na ye azui moi si soki ya mwana mutambongo abima ki akosala vie na ye bon moi si pas lobaki oui c'est bien abima kende parce que azala heureux place azali parce que to umeli to sali longtemps to zala na biso na tante malamu te pourquoi to sepelisa ka miso abatu biso na ndako to za bien te to sepelisa ka batu ba mona ke to zala ensemble to zala ensemble te c'est mieux mutu ya mutu azwa position na ye mais moi na moi sona bien atikali ko réfléchir beaucoup parce que yem to atikali na bana ozo sala ye chantage ya ba kombo ya batu ozo tanga bango nyoso to na oza ko tâtonner oza ko tâtonner ata 1 de 2 atikala azala mosi ya moko te na bango nyoso to yo tangi wana bazana basi na bango okomi ko luka na basi na bango boye azaka na likangu moko boye mona quartier na bango ça sert à rien papa zala na maîtrise wa mobali kitoko
hein oya mobali kitoko okoli une éducation bien otangi ba classe ya bien oza mayele sala vraiment ki mayele na yo lakisa yango na miso ya bato kozala te ke so komi na mile mo bandi koloba n'importe quoi bato bazoseka yo vraiment bazoseka yo parce que mwana mwasi wana ayebisi nga alobi mama Bijou ndenge azoloba bon ezobakisa nga lisusu kanda na ye mais nga siko nalingi te nazala na kanda na ye parce que toza na guerre te et puis tokotikala kozala na guerre te parce que bana baza na kati bato bazokosa ye wana baza na intérêt moko te na bana oyo biso toza na bango mais ye aza na intérêt bana oyo bakola bien nga mpe naza na intérêt ya bana na nga bakola bien nga mtu natikali na bana nga nde ifo mtu na nga esala parce que nga mtu naza na bana ye aza libre ya kosala babétise ndenge alingi et puis babétise na ye ata esalami na nsima ya ndako na nga na obima te mpona bakende kocontrole kotalaki abimi na intel naza na temps wana te na na site te wana badoti baloba naza na temps te ya kovérifier so azobima na nani naza nango te parce que etalinga te parce que jour abandaki kobima na ndako ntango bozokabwana deja na mobali il faut yeba deja okabwani na mwasi il faut yeba deja oui lokola nakabwani na mwasi na ngai ata 10 ans mwasi wana akozwa mobali nde nazokabwana na mobali na ngai boye aza mobali akozwa mobali un jour donc ça sert à rien ya mutu so boboyani na ya kolandaka ye na sima koyeba ke intel abimi na intel ex na nga abimi na intel ex na nga azongisi boyo bandi kotanga bato nyonso tozotanga wana baza bakamarade bango surtout babimi na mwana mwasi yango ata kutuki ndumba ozotraite ndumba alobi nayebisa atikala jamais kozala na vie na ye ndumba atikala jamais kozala na vie na ye ndumba atikala jamais kobima na mibale 2 3 à la fois atikala kosala ngo te elle est sérieuse. Donc, et c'est ce que est fait. Donc, yo pezala na maîtrise, sala makambu na yo, ya malamu, oh mama bana na yo, esika kovanda lobi, ah, papa bana nanga, abali mwana mwasi ngo aza bien, aza vraiment sage, aza baso ya bana baso ya mitu pasité, apesa papa ya bana nanga mutu pasité, parce que ya malade comme ebele ba AVC, nauti ko perdre, ndeko nanga mobe mwana ya, ndeko nanga mobe, papi Jemelas. Akufi lelo na tongo na AVC na ba Uganda kuna atiki mosi na ye Mireille na bana donc ba malade comment ebele donc zala bien ici kozali mosi na pas zala bien ici ex na pas zala bien ici kazali parce que bana wana baza na besoin ya mama na bango bana baza na besoin na yo bato bazokosa yo bato bazotinda yo na mabe olobaka mabe osala mabo komi na baide mabe yo moko oyebi baide wana parce que mosi na yo ayebisinga makambu nyonso tu baide oyo komi nango ekoya kotinda o simba bisimba simba ekoya kotinda o kota banzela ya buzoba nzoka nzambe ye moko mutu akutisaki bino na mwana mwasi wana nzambe yo pe mutu akutisa wana mwana mwasi mususu donc soki quelque part yo zolinga oyo étouffe vie ya ex na ose koza na bolingo na ye tina lelo mais na makambo oyo ozosala na ex na alobi jamais parce que ba makambo ebele ya yo oyo abandaki koencaisse yango wana eza pe parmi oza mobali otangi classe oza mobali oza responsable mais oza mobali moko bomba secret ya ndako te eza parmi ba makambo oyo nyonso tu mobali mwasi na yo wana avanda kanisa lobi ça sert à rien kende na ye yango pesa na kati parce que oza olobaka trop tu parles beaucoup c'est pas bien oh moi aza respectueux akoki kobimisa salite ya ex na ye te quand mpenga na tune na bi mama ndenge oza wana est-ce que yo lelo na milieu okoki koloba mabe ya ex na yo alobi jamais je peux pas na oloba yango te parce que azaki mobali nazalaki na ye bambula ebele so nazoloba mabe na ye bato baosekanga te ndenge moko mpe yo so ozoloba mabe ya ex na wana bato bazoseka yo papa azala na maîtrise azala na maîtrise eza nango fin du monde te aza mama ya bana na yo kosala na yo baenquête te sur elle parce que ekomi nango déjà trop tard nde boboyani bongo tiaka ngo na mutu na yo bato oyo ozotanga wana alobi baza mibali na ye te mais tiaka ngo na mutu na yo un jour akoki kozwa mobali parce que aza mutu ekodérange na eloko te po yo deja oza na basi na yo ezoderange ye ata na eloko te mama bana na yo abia conscience na ye eza calme aza posé parce que aza na bana na ye aza responsable donc aza na ntina ya makambo oyo ozoloba wana te me mibali nyonso to oyo ozotanga wana baza na basi na bango mibali yango baza bahomme marie baza baresponsable ya minene
ato luki ba copine na bango bazalaka la bango kala mobali yango abimana oyo mobali yango abimana oyo. Pourquoi nana zo futo mbongo pour no sala ba obanda luka comme ça na service ceux qui habitant obanda ko luka na ndako bato bavanda akombe na ndako bato bavanda akombe abimaki na pourquoi tout le ba calcul wana nyonso pona nini zo swena yo papa oza mobali kitoko wa mobali kitoko balaksinga photo na yo oza mobali kitoko mwasi na yo alobi ex na yo alobi oza muto tanga mais azo comprendre te lo nyezo sala peut-être millier yango il faut tala pa millier ni yango ya kovanda eza parmi ba biloko o mwasi na yo alobi aboye a sepela okende na yo parce que comment komona que zo raisonner lisusu bien te yango yo te yango yo tala ba papa onga la tangelo onga na yebi bango baza so 4 5 na ko tanga ba komola bango tenenge ba se contrôler ndenge ba vandisa divorce na bango tina lelo makambo ezokende malembe mutu na mutu azwa chance moko asa zui mwasi mwasi aye mususu azui yana nga mobali azui mwasi mwasi auti Afrika aye mais yena mwasi na ye tikala copine nga tina lelo mwasi na za camarade na biso famille to kota na makambo na bango te parce que bana baza na kati mwasi na ye tina lelo za camarade na nga et puis ngana to ko kabona ka jamais ex na ye bana baza na kati to mekana nous vraiment Maman Bijou aloba mingi en tout cas vraiment eza na makambo mususu il faut ka ko solo la bongo parce que biso surtout ça va être humain divorce ngo ezali eza ya mutu moko te eza ya bato ebele ce divorce komelio il faut ko yeba nde nini ya ko sala yango pona elekana ndenge moko ya kimia bino yo surtout mibale mwasi na mobali bokanga minoko na bino koloba mabe ya lot ya muninga moko bozalaki na ye pourquoi papa ya bana na yo mama ya bana na yo koloba mabe na ye pona nini zala na maîtrise yo muto zwa basi tika kolukela ye mibali na makasi mutu nyonso to omona tamuso atie na profil na ye tamuso azongisi bo tamuso atie na Facebook tamuso azongisi bakoki kozala mibali na ye te ba connaissance ezala ebele parce que tolobi na mokilo yo connaissance mtezo sala ezo faire mutu vivre connaissance c'est faire vivre ka mutu zanga na yo mbongo mezala na ba connaissance lelo ko beba obengi na o mutu be pa aider nyoso to nazo tanga bazala bango mibali na yete alobi bazala ya yete etali pe yote parce que yo na ye bosi bokabwana s'occupe toi na mwasi oyo ozui parce que basi nyoso to bazandenge mo ka moi éducation ndé mteza ya ko eza moi différent donc aza bien éduqué ba kolisa ye bien abi akoki ko critiquer yote donc akoki ko vendre sika mongo ta bando tanga mabe na yo oza mobali moko bien oza mobali moko kitoko tangi oza na ba qualité ya mibasi balinga mibala bongo mais ye pona ya monike esili stop apesi bonne chance pesa ye bonne chance plus tard ta sima 2 ans 3 ans zwa mobali pas na ye pressé te aza na ye pressé te tika otanga bakomba ya batata ya batu tika ko banda ko vanda na yo bandi ko betisa na yo mitu tata komi ko bimana intel siko pono suki satana intel wana te aloko mo luka bimangi na banani bandi ko luka intel wana azana likango moko to intel wana azana kila tangu ye copine na yo wana soki soi-disant andimi mibalo bazala ba makangu ebelebele etali yo te papa ozande ko nga mobali vanda calme etali ye parce que mutu ayeba katango ozolingo chali kolo il faut ba place ni yozo chali kolo yo souhaiter ka ba bonne chance kwa bana bazala bien c'est tout quand Maman Bijou na lobaka ngala zana pona opesa conseil vraiment to vandi na baboka ya bapoto to mekana kozwa moi éducation ya ba mindele so aboyani na mwasi na ya en tout cas luka problème na yote parce que ba mindele pe ba vandi pe ba tie penza papier na biki na mesa batali ya bi non to sali ma bilan na biso to moni que ça marche pas to kabwana et puis ba kabwani ce bakabwani ta bomona ba omi bale wana na nzela bozwa na no ba ide mabete parce que bakabwani c'est ça parce que moi na mosana lobi la bande ko episa mobile na bi mkolo ko bimisa biloko na ndako mkolo ko sila donc mindele ce bakabwani mundele ya koza bakabwani bazana loko mo fallait ba traiter yango ba benga na penza na restaurant bakutani ba omi bale ba sololi il s'agit yo yena mwasi na oye pa yena mobali na ye ube yo yena copine na oye pa yena copain na ye bo kutani bo vandi bo meli café eza vie
Et ça vie baliwe comment on kala basimanda quoi non pourquoi guerre nanani oluka guerre nanani baba ndara otinda kayo sala ebo funda elekisa ebo zongisa ebo non pourquoi nana nga roboko la bana bien ko leka mama na bango personne moi sur la tika na charge na ya ndimi ba charge ya zo boko la bana na tika ye parce que ce cas muta liboma nda osala n'importe quoi mais ça osala n'importe quoi zo baby éducation bana na donc c'est ce que feu donc arrête de ya ko banda olukela kai ko sa ela kai ba recherche ko luka azo bimana nani wana bimana nani wana bimana nani ko mi ko luka ko benga ba ex ya ba ya soit disant ba makangu na oyo lobi parce que nga na yebi na ngati zala concentré na makambu na yo vie eza ko continuer toza ko vivre toza na mokili ya se nzamba za na ba surprise ebele a bombela biso donc to luka te ke to zala liboso ya ba surprise ya liboso ya nzambe quoi tika nzamba lobi laisser le temps au temps donc tika likamna likambo sa mana tangu nango mwana mwasi na lobi azana tina kozwa ba makangu te soki akozwa mobali etali pe yo te parce que yo na yebosibo kabwana soki bato baza kotinda yo ke olandela la vie na ye bato na baotia yo na erreur parce que bana ba ko linga te ke bazala ke bayoka ke papa na bango ke sika boye papa na bango azotanga mabe ya mama na bango papa na bango lobi mama na bango azobima na mibali 4 5 bana ba osepela na ote papa après ta bala ba osepela na ote bana potunde bazala ta ba osepela na ote mokilelo bake mama wana kaboli bana na ena papa na bango alobi ezali parmi babiloko oyo poussa ye alanda yo te bilobela salite ya ndaku na yo obanda ko bimisango banda kala mobali azali mur mwasi azali mur muto ozana ye il faut ko bomba ye mama ya bana na yo soit disant ta boboya na il faut ko bomba ye parce que ye mta boteli obana tamsu oyo kutokozwa tika la ko botela ta moko mibalete so aboteli yo tamsu ba ozala ba ko ba ozapena ba age ba wana te parce que ba wana baza déjà ba yaya mama ya bana na yo papa ya bana na yo aza mutu yako yina ete aza mutu osala na ye guerre te mama bijou apesaka conseil soki libala esimbi te bo kabwana soki libala ezo simba te ba kabwana ka soki tangama un jour bozonga na boko zongana mais ezala te ke na ba bo kabwani bo bandi ba guerre oya bimisi munduki oya bimisi pistolet oya bimisi mbeli boko mukolanda na sima non il faut to sala makambo oyo to vandi na mboka ba mindele il faut to sala makambo oyo biso tozozwa mundela boela na mwasi na ye na ndenge ya calme awokuta ona nzela memi yo siko zo linga yo ko yo na mwasi na boko mala guerre kelelo so moni na nzela akwe olekie ube yele lo so amoni ozala malade na hôpital ozala okoti hôpital akoko ya otala ote interdiction ngeza poza papa bala na ye Maman Bijou na lingi bino mingi bo s'abonner na chaîne nga massivement. En tout cas maman leki mado spaghetti na yoka la mosa mokonzo zaka na Congo tina siko. Na yoka la maman leki nga moko na pesi mbote na bandeko na nga surtout sika bozali na pesi mbote na famille mosi Bijou mosa lingi bino mingi famille na nga linga bino mingi. Na pesi mbote na ba copine na nga susika bozali na banzi na mama Magi na nga moko na Belgique na pesi mbote na mama Jolie na pesi mbote na Bijou la Blanche na pesi mbote na oya nga moko mama Meje na pesi mbote na mama Viviane na pesi mbote na Fatou Boka ma petite sœur donc petite sœur parler penza mama Bijou alingi bino mingi merci vraiment na bato bazo s'abonner na chaîne nga mama Bijou alobi bo sala kande to yo kana ki bo s'abonner oya s'abonner na chaîne na mama Bijou te so moni émission na nga ya lelo mama Bijou apesika conseil mama Bijou alobi divorce ezate ke il faut beaucoup manaba gege divorce ezate ke il faut beaucoup manaba tiraema bozo ebelo bozo lukate bokomi ko luka ya luki mabe ya mutu boze boye oui azala boye alala boye kutu so alali na mona razana tashi moko koto eso ka alala non bato na basala na ngoni nga bato be boyo ka buzo babongo bosala na ngoni parce que azaki mwasi na azaki papa bala na ye donc mama Bijou apesika conseil se boboyani boboya na ndenge moko ya malamu botika nzambe asala mutu la mutu oya zui chance ya rozwa
ya kozwa bolonga ni na ye mosusu pourquoi pas ozwi molonga ni na yo soki mobali ozwi mwasi pourquoi pas zwa mwasi na yo zwa mwasi na yo mwasi atikali na sima so omoni ke ozokoka ngo te bimisa yango na batu bimisa banda kutu kosenga pardon ube luka moko soki yo mwasi ozokoka divorce wana te luka mobali yango ya yo zwa courage koyoka kotala batu te ozwi courage oluki mwa mobali wana sololi na ye olobi papa ya bana nanga namoni ndenge eza bonde tokabwana kinga na sima na okoka te bokoki na kozonga na te ndenge mo pe na yo mobali soko ozokoka te place ozali se mie luka mwana mwasi wana tika kosala ye chantage ya buzoba parce que yango ndeza ba parmi nga na koti na makambo na bino te yango ndeza ba parmi oyo esalaka ke wi mwasi yango penza ayi na yo malamu tika kosala ye chantage parce que ça sert à rien. Si tu mi balé bazali te mutu azana nyoso to osala oya lingi parce que boza mwasi na mobali lisusu te. Conseil na nga wana to vivre lokola ba couple ba mindele ndenge nini ba separaka kitoko donc toza na mboka na bango to lobi ke biso toza bato biso to critica bato ya Congo. Tofinga mibala Congo ba salite tofinga basi ya Congo to sala aboye mais pourquoi to sala kama makambo la batu wana ya Congo to sala makambo batu bana pototi. Merci beaucoup la lingi bino mingi ngande ko la bila mwasi kala mingi te no la sabino recette we longola ba rids mama bijou lobby fausse zala toujours na bijou d'or Bidor TV ko raté pona o raté te il faut s'abonner massivement. La chaîne à Maman Bijou d'Or, Bidor TV, vous n'allez jamais de ces années, on passe, c'était facile, personne n'a commis abonné, na rouge, fina. Si on s'abonne, tu s'abonner, Maman Bijou, le binga, bino mingi, on a appelé ça un conseil, donc divorce, c'est ça dans le fin du monde, parce que basi basé belé, mibali baza ebele, ceux qui ex na yo, a commis na mibali 10, est allié, parce qu'il y a un tako yeba. Après wana ba maladi za baliba beza ba makambo ibeleza oya kolingana ndoki do yemo mutako yeba yo vanda na yo mela maya pio no so mela bière no mela bière na yo ko sala e chantage te tika ye ndenge mo peka mobali so moi ozana nani yo pe moi si so mobali abimi o sala ba bêtise tika sala ba bêtise na ye ko sala derrière ye te. Pour pas noter la gagne qui n'a intel zone qui n'a intel et puis bandi sous luka sous ba intel on sous ba intel on sous ba zala na ba makangu combien oh musale belewe pourquoi Maman Bijou na bien lingi bino mingi en tout cas s'abonner massivement à la chaîne Maman Bijou Bozage jamais déci bye.